Bonjour, bonsoir, peuple congolais, nyonso bisika bozali. Ngai, en tant qu'une congolaise, nandeko na bino, naye lelo, pona meka mpe ko passer message, oyo ezanga na motema. Bambula nyonso tu oyo, Congo na biso, ezoleka na baguerre na Est. Milima batu ezokeni makila bana Congo ezosopana. Nayebi te toza ba congolais biso nyonso. Nayebi te soki tozozwa likambo oyo ndenge nini. Bambula na bambula batu bazokufa makila ezosopana. Bana Congo mokili ezolobela ngo kutu te. Mindele bazo s'en foutre na makambo ezoleka na Congo. Parce que eza bango moko bazo créer yango po bazwaka ba richesse na biso. Biso moko tokoma na kombo ya koloba ke Congo eza pays moko riche. Mais biso mo ba congolais tozo vivre en fer na mboka wana. Na tango to remarquer ke batu bazo kipe makambo na biso te. Ba occidentaux oto tchela mitema bazo kipe te. Bana Congo c'est le moment. Peuple congolais tout telema. Tout simana vraiment la main dans la main. Tout longwana kacha distraction. Tout longwana kacha pa makambo ezangi tina bakoswa na biso koboma na biso eza na litomba moko te. Tout telema po to bundela Congo. Mamba kani oyo ye et puis ba guerre ebimi na moment ya kani et que ba vérité ebimi. C'est le moment peuple congolais to profiter na occasion oyo. Tozonga lisusi mate, to longwa vraiment na kati ba futilité, na kati makambo ezangi tina ya kosala ba émission ko finga na biso ya kobomana ya kosala na makama beto longwa. To telema pona mboka na biso. Etene mabele Congo nzamba pesa biso mabele wana. Bénédiction na biso ezo dépendre na mboka wana. Ata tozo bima balibanda tozo luka vie. Nzamba lola o sepea na biso te. Parce que tchela biso tout et les atouts au muta koza la heureux à cause béni à cause ne sengo na mboka na ye. Mais biso peuple congolais tozo e ba valeur na mboka wana te. Tango bandeko na biso bazo kufa po batu msusu baya kozwa bomengo ya Congo. Mais biso moko ba congolais to fandi wana tozo mona lokwa tozo mona te. Tozo zela nani ya ko bundela biso. Nzamba lola tinda ba ange na lola. Pona mokilo mutu bango bazo profiter po bazo yiba batia mutu na bango abomaka biso po bazo ba richesse na biso bango banvoi melaka biso to zonga kaka ba pauvre to lela kaka. Mais kino tango ni tozo conscience to telema bana Congo to simbana to za la même idée to kanisa ndenge moko jeunesse oyo nyonso tu ya congolais oyo biskanso bozali to longwa na kati ya distraction s'il vous plaît nazo bonela bino ba congolais to koza ba lâche na niveau te nazo luka bangala oyo ba na osimba bambeli baza wapi bangwaka ba to banda yo kaka ke ba bakoma ka ba huna baza wapi ba na osimba soka simbili kwangola asimbi soke boy mutu akoya kotelema na ye azata kozwa flèche aza kobeta bokenda wapi bangala onga na yebi wa makasi wana bangwaka o bazaki vraiment soki ngwaka telemi boy asimbeli ombeli o telema te. Mboka mukelo kwa Rwanda bazo utiliser pour na ko déstabiliser Congo munene wana. Congo wana vraiment bosomi pendo bakoko batikela biso. Bino bondimi ke même bato bakufa pona Congo o bamakina bango ezotanga bazo réclamer te. Tout longo na makambo ezangi tina to lingi makambo ezangi tina trop to lingi distraction mingi to lingi ambiance mingi. Muto za sepelaka ko na tango mboka na eza na kimia. Na tango esengo eza na ndaku na ye. Na tango bénédiction eza bino bo sepelaka nini ko binaka mikolo nyonso nza masala. Bobinelaka nini makila baninga ezotanga bino bozo bina baninga kuna bazo kima wala na bazamba bino bozo bina. Tout élément pardon. Peuple congolais to telema soki toko bunda ta biso basi to lata basokoto bola kisa biso nenga kosima munduki to kota to bunda pona mboka wana to ko bunda
eza mboka na biso bolobi bo peuple moko ya nzambe bana nzambe babundela mabele na bango te bana Israël babunda te kolongola bango na Égypte ti bake na terre promise na nzela wana ezalika baguerre na baguerre na baguerre comment est-ce que beaucoup ko gagner soki bozo bunda te tokota kala bisengo ngo ti wapi bana Congo tout élément s'il vous plaît na bondeli bino bano jeunesse oyo botami na sima oyo botelema bino ne boza force ya lobby botelema mboka na bino ezokende soki bapara na bino baza banégligent bino te bolanda bango te totelema na bapays nyonso tozali tosimba na mpona kobundela mboka na biso tolobela mboka na biso tolobela mboka na biso na bato bakoma okamwa biso mpo bitumba kane ebibi bokomi koloba bolobaka na bino yango te mpo bamona biso kaka koseka na kobina na babitakalisation na banini me lelo oyo sikoyo ndenge makambo yango esali mpe bongo toprofite tolakisa mokili ke toza contre makambo ezosalema na mboka na biso tobundela Congo bana Congo totelema toza na bolingo toza na koyokana toloba même langage kobanda na bakonzi si na petit peuple comment est-ce que mboko lokwa Rwanda atakutu mindele yango baza sima na bango mbula na mbula kaka babetaka biso ti wapi defete yango tokondima yango ti wapi tokondima defete yango ti wapi bana mosusu babotama bakoli na guerre wana bakoli batata babandi kobala kaka na guerre wana bato bazokondi kaka kokufa epuis bozomona makambo na bokangi miso na bakonzi ya Congo na biso nyonso tu tovai na biso c'est comme si ke tozomona eloko te te eza bongo te totelema s'il vous plaît botelema bisika tozali tosimba na toyokana tobundela mboka na biso wana eza mboka na biso bana Congo mboka wana bakoko batikela biso mboka ya Congo ya Lumumba Congo ya Kimbangu Congo ya Mobutu Congo ya Congo eza mboka na biso tobundela yango s'il vous plaît et osala biso bien tozwa kimia na mboka wana so tofandi kaka boye tobetaka kaka kara toluka soki nana koya kobundela biso moto akobundela biso aza te sikoyo eza nde biso moko totelema tobimisa banguna libanda mboka na biso mpo mboka na biso ezonga na kimia nango eloko kaka na ye kosenga na peuple congolais yango wana tozwa conscience leo so mokili mombe ezofingaka biso mpo bazomona ke toza na mboka moko nzambe apesa biso mboka moko riche mboka moko nyonso eza na kati me peuple congolais azotelinganaka biso toande bato baya kodemandaka asile na Congo tovai na Congo boye bato baye kosenga asile na Congo biso tokoki esenga pa bato te sauf ke tozoyeba valeur ya mboka wana te okoza losimbi diamant soko yebi valeur nango te okoteta ngo kaka boye mpe eke kaka boye eza nde biso bacongolais mpo na mboka wana bénédiction na biso eza na Congo tobundela mboka na biso ko s'il vous plaît bamama na bondeli bino Congo wana eza mboka eza ndenge eza wana te mokolo congolais okozwa conscience tokoyeba ke mboka na biso eza mboka moko lokwa bamboka mosusu te nde mokolo tomona bénédiction na biso vraiment nasengi na bino totelema debout congolais debout tokota vraiment masolo yango po te mboka na biso ezwa kimia merci beaucoup nalingi bino mingi tous les congolais nalingi bino mingi vraiment na bolingo ya Nzambe merci.